Bote bande kubalandi, bote babone ami selongation, merci de vous avoir abonné à notre chaîne. Même ceux qui n'ont pas abonné, n'hésitez pas de vous abonner, abonnez-vous massivement et ça bisoka bien. Bande ko dernièrement tout te ki komona ba koni maman de ki ba mon ba mi bengaka. Ba sala ki ba live ba lobby que Gabi Kiwaka, ou azali acteur comédien. A sala AVC a koma kovana na kotambola na chaise roulant suite ya nini mwasi na ye atonaki mwasi na ye a koma kobima na pasteur na bango eke acteur na biso comédien na biso Gabi Kiwaka ayaki kokanga bango a partir wana esalaki ke acteur na biso asala AVC. Mais nga na kokama bandeko na o ezali video ya mariage ya Iguette. Iguette o ya théâtre ya groupe évangéliste. Donc na kat ba awa ba devo sazawa, président Ali Sala Azawa, président Ansazawa, président Zigua Azawa, Omega Bazawa, Fatou Miracle Bazawa et les autres ne ba kombo na mpenza te Bazawa. Donc, il y a koloba ke, pourquoi ko lekisa message o ezali faux pona personnalité ya mutu bandeko. Ko bambela mutu maladie ya AVC oyo aza na ngote pe atikala pe koza na ngote. Est-ce que mutu oyo aza na problème, aza na maladie ya AVC akoko ya feti boya telemi pe azo bina, asimi pe telefone, azo filme pe image ya mariage. Mariage coutumier ya ndeko na ye ya ndeko na ye Iguette na ndimi te bandeko nyonso wana kaka bosala bonka mpona kobebisa image kobebisa personnalité ya bato bandeko botala Gabi Kiwaka na kati ya fechi o ndenge azofilme ye moko asimbi telefone ndenge azobina azoseka aosala sine na ya teatre wana nde ya bandeko sala wana we Mais pourquoi qu'on a coupé sa information aux alliés crédibles était pour la personnalité à moto? Coupé sa information aux alliés loyauté, aux alliés logique, c'est faux. Bozo ya là, en tout cas, bah fausse information pour la connu bah personnalité à bateau. C'est pas gentil, communauté congolaise, peuple congolais, c'est pas du tout gentil. Gabi Kiwaka Mutasali AVC penza koko panza trande da boye bandeko. Mutava na chaise roulant. Akoko zala boye vraiment ye moko asimbi telefone azo ke ko filme. Azo ke ko filme mariage ya ndeko na ye Iguette. Botika ka ko bebisa a personnalité ya batu bandeko na nga c'est pas gentil. Gabi Kiwaka ye yo apesi biso mukongo. Azo tambola ye moko asimbi telefone na ye na maboko na ye mibale ye moko. Ye moko na ye moko. Oh, Omega, ya groupe sans souci. Omega, Gabi Kiwaka ye. Bandeko. Gabi Kiwaka ye yo. Boye bisangai. Boya ki na ba matière na bino wa. Oh, Gabi asala AVC. Yango yoka na kalisusu te. Likolo ya mwasi. Gabi abela liboma. Jésus, Jesus, Gabiye, ya Gabiye, mutasala AVC penza koza la